What's up? Nam tunabino toujours Gilmas. En tout cas, ma kambona yaka nango zaka toujours ya vrai, sincère, pena honnêteté na kati. Kombo na nga Gilmas na bo baibinga ite naza kaka na sala ka ba analyse socioculturelle, politico. En tout cas, bo s'abonner et belé bino batu ya sika bo zala jamais desi. Na bino batu bo s'abonna kala ba membre na nga batu pena oyo. Bo tchela nga confiance. Merci na ba message na bino nazako tanga ba message na bino en tout cas chaque jour et ça la ranga kitoko en tout cas moyena na habite so na osenga bino na webisa bino merci nenge nini en tout cas kaka motema na nga témoin ba nani oyo na zongele lisusu bino batu ya sika bo s'abonner bo zala jamais desi ba commentaire na bino eza très important ba commentaire eza très important ba partager aimer et ko sala kitoko pena makasi. Inos B featuring Nana New Naomi Campbell. Naomi Campbell oyo lelo tolobakake le savoir ne m'a pas. Il faut fuir les débats aux angitina. Tika batala elobaka place na bino. Botika batala elobaka place na bino. Yope ezo kende ti lelo eza ku convaincre batu. Lelo soki lelo tokomi na niveau ya Inosbi na makambu na yo ya yope. So tozongi sima. Tokotala Beyonce. Beyonce adeko sanjae pamba na biloko ba nani ya ba. Ya ok jazz biloko ya kala. E umela kite tomoni pe Janet Jackson. Azo sa la meme chose na banzembo ya ba Kongole ya kala. Me lelo sika Naomi Campbell oyo. Ba tebele ba yebiye aza top model. Aza ki nani oyo. Top model pena otiko loba azana aza je pense azalaka d'origine jamaïcaine mais azalaka nani anglaise azalaka nani nyoyo boîte na ONG na Kenya pona soutenir ba basi biloko nengwana bakuta Sanjaye na nzembo ayope ya Inosbi asako Sanjaye asepeli na nzembo asali eloko oyo ezalaka te asali ba tage ba nzembo wana na Inosbi a invité Inosbi na Kenya po ba solola aya ko visiter ba ONG na ye pe ba solola pona ba projet à venir bo moni ena bisa kabino ete le savoir ne ma pas Inosbi makambo ebeleza ko sala ngo na nini na sese bokoye ba te aza sala makambo na kimya aza muto aza ko lobate. Mais lelo yo pe azana nini na Gabo azana concert na na Gabo déjà lobby mais batu bazako ye abeti pena setete a gangeli makamwana te mais azako sala azako beta déjà concert kuna mais batu yo pena basutukela ka makambu soki azana concert ba kotia pena makelelo ndire c'est dit jamais vu mais batu ango bazako beta bazako sala makambu na bango Inosbi en tout cas azako travailler azako kende liboso kalate azaki na Burkina Faso tumona ki stade mobima bazako yemba banzembo na enyoso eza nzembo moko te banzembo ne misatu soki webima kala mingi te batu bazako yemba ngo pena na stade eza na Congo te tina Ouagadougou so ba Burkina Faso kuna le savoir ne m'a pas kaka mwana jeune leader na biso oyo kimia elekie mingi auti kobeta kose na Los Angeles mena nenge ya nini ya ndenge ya akustike na ndaku po na kofinema yena ben Netflix basololi ba presenter ye niveau ba presenter ki ye ndeza ki très important il faut ko ba muneni artiste era artiste muninga aza ko presenter ye avec simplicité ya mundele les sources a presenter ye alobi makambu ndenge ba yebana ki ebandeli ya Inosbi tilelo ndenge akomi pena bébé tigre akomi tigre bébé tation makamuneza okende bien yango lelo pe lisusu nzambe la lakate asali makamuna ye Naomi Campbell azuye azeko découvrir ye a invité na Kenya toyebite so okende mkoloni ni mutango pe ba konser ki lelo koto lobi kuna j'espère que na aneo zo banda akoba okende okuta na Naomi Campbell basolola a lakise banini ba projet na ye asala kana Kenya. Et puis basolo la po makamboza ebele ya kosolo la bakobenga mutu teka pona kotala ba ONG ezama makambo ebele basolo balobelaka na kati ya makambo. En tout cas
wana ndeli kamuke na ngaki na lobela pona inosbi aza kusala makamu na yepena na makelele te makamuneza okitambola bien bonne chance na ye en tout cas on est ensemble et à suivre.